Bénissez les enfants. Joyeux anniversaire. Maman allez, laissez les enfants chanter, s'il vous plaît. Chantez. Chante alors. Chante. Non, forme ndenge. Chante. Les gars, ils vont les Forme. Soit image, maman. Tu as honte. Tout le monde, Chantez, bébé. Non. Bébé, bébé, chante. Oh, Chante pour bah, papa. c'est ma père, maman. Chante pour papa, non? Ba faux tout du monde. Tu n'as pas envie de chanter? Ok. Allez, tu as envie de quoi? De manger le gâteau? Moi, Ok, c'est ça, tu prends les gâteaux. Le gâteau. Tu veux manger le gâteau? Tiki bango, ah. Toi, si tu veux manger le gâteau. Oh. Tu veux manger le gâteau? Petit so tiki bango 5. Attentionné aussi vos histoires. Mais oza. On a la caméra dans la Bref, bien. Aujourd'hui, c'est l'anniversaire de notre tonton Moon. Si, si. Par conséquent, on va chanter pour une année de plus. Évidemment que notre tonton fête son Mais maçon. Moment lumière, moment lumière. 29 ans d'anniversaire. Naso na kwiti Et na longo ya pardon nakei. 29 ans, 31 ans d'anniversaire. Et on va fêter avec tonton Moon. Chantons ensemble le joyeux anniversaire. Une, deux, trois. Joyeux anniversaire. Tonton. Joyeux anniversaire. Tonton Moon. Joyeux anniversaire, tonton Mirba. Joyeux anniversaire. Bozela, bozela. Je rentre à la deuxième étape. Avant de souffler les gâteaux. Les gâteaux ou la gâteau? C'est gâteau. Ah, bon, on a pris les gâteaux. Bon, avant de souffler les gâteaux, je vous invite tous. Bon, grignoter quelque chose dans ma poche, na bino, donner à mon ami. Et vous avez 1000 francs, 2000, 5000, 10 000. Bopesa. Bopesa, et vous, et ça allait bien. Les cadeaux, voilà. Oui, deux papa. Voilà pour ma courant. Je commence mon. Voilà pour ma courant. Félicitations. Voilà pour ma courant. Courant, toi, pas ma courant. Ah, bon, moi, motivé, moi, 1000 francs, moi, 2000 francs, s'il vous plaît. Lisa Lukuta. Lisa Lukuta. Te, ouais. Toyemba ya suka. Eloma bien fait ça. Joyeux Non, non, les cadeaux, les cadeaux. On va chanter encore une fois pour la dernière fois, après cadeau, bien sûr, pour la deuxième fois, et puis. Ouais, non, les cadeaux, les On y va. cadeaux. Joyeux anniversaire, anniversaire, joyeux anniversaire, tonton Moon. Joyeux anniversaire. Deuxième cadeau, deuxième tour de cadeau, s'il vous plaît. Ah, cadeau, c'est le cadeau, c'est le cadeau, c'est le cadeau. Ah, cadeau, ah, la petite sœur, a donné la petite sœur, bon, je sais pas. Cadeau, cadeau, s'il vous plaît. Cadeau, s'il vous plaît. Papa, dans la miniature. Papa, cadeau, s'il vous plaît. Miniature. Maman est ye aza bien. Ya, toke bien. Ah, normal. Mais petit mais costaud atuna question moi bien. Alex, Mamba. Te, non, répondre pe bien. Pardon. Caméra na nga libanda. Ah, ya mbeleka te okale kowa. Non, Ah, tika nga bana wana bouge image na nga te ya. Yambe. Yambe. Ta bafilme biso hein. Bafilme biso eloko okosana. Yambe. Yambe, zonga boye po pesa problème na montage te. Ah, rapport. Ah, Lwamba, yaya, Lwamba, basala ngai. Ofilme deuxième épisode. Deuxième épisode, Il est au troisième to quatrième. Donc, petite question. Non, répondre aussi cette question, non. Mais pusana boye te. Ya prince ozali na telefone te, nalinga mikolo. C'est bon déjà. Nazozwa bato nyonso déjà. Mère Ozwa. D'accord, c'est bon, ok. Bota caméra mponi mutano répondre, voilà. Donc tokoki kosala makambo lokola bâton magique te. Il faut okende motu na posi, motu mosusu aza teti. Yo ozolinga achange lelo, akochange te. Il faut okende maleme malembe. Eya na motu mosusu mpe olobeli ye te mpo oblige achange. Bino bokeka na bato mosusu, tozwa nano donc camarade na nga moko Yamsi na tokende wana, tokende mosika te na camarade na nga moko Yamsi. Ngai. Azalaka ndeni na bémission? Ouais, affectif. Abetaka babordure. Babordure. Kasi. Napetaka. Sikoyo. Est ce que il faut naboya ye po abeta babordure? Donc ça signifie que il faut tokende na bato malembe malembe. Je pense qu'avec le temps bato bakocomprendre. Ekoki kozala à la hâte te, bato tumba mo bacomprendre. Sikoyo toa ndeni, toa ndenge bayebisanga oyo moto mosusu atonga biso, aloba yo ozalaka soki olobi so demer alobi likambo na tadi yo ye sikoyo mpo ndimisa biso na ndenge akimia nde baloba. Or ngai na demer na tadi tokozala na même objectif, mais toa na procédure moko te. Tadi oya abeti liboko na mesa tan eza mabongo te, mais ngai na ye nasimbi yo na lipeka na biso te. Bon, likambo wana mutu na mutu wana procédure oyo faut entamer et puis nyonso ça contribue pour l'évolution. So nga problème na nga eza nini? Problème na nga eza wapi? Bozwaka nga peti. Déjà nous sommes, hein, une famille. Ça signifie que moi nde tokutani boye l'occasion anniversaire. Donc soki lelo babengi bino Président Blaise Mabanza. Azwi alarme ya détresse, toya mpe ka boye. Oh, donc so babi mingi bazwi détresse, toya mpe ka boye, parce que bato baoya ezalaka biloko kaka. Donc na censé Bomba plan oyo. Mvuluzi ngunza bulingunza. Donc naza censé ya ozala na bino mpe kaka bien. Voilà, pour finir, question ya suka tozosisa na biso. Question nange ezali lokola oza censé okende na bato malembe malembe, bato bazalaka mpe mwa têtu ex na bino moko nanu, parce que ndako etongama te bomaiti to lebana na fondation. Oza na makanisi un jour ke bosangisi bato to bosali comité moko toyebi ke oyo soki abenga par mama abenganga avant mama abenganga, mais oyo so abenga aza obligé ya kotosa ye? Question wana eza complexe parce que c'est une question qui a été déjà répondue plusieurs fois na baacte. Ça veut dire quoi? Tosaute yango parce que bato ebele oyo balingaka base rebeller, base réfugiaka na question wana oyo opose. Moni yo poza yango, esa problème te, mais ntango tadi apoza yango demeure, esalaka problème. Donc sur ce, c'est une question où nous nous sommes décidés de ne plus répondre à ça. Commission nous à l'aise. D'accord, merci beaucoup. Merci. Ya Bob, bakisa maloba na makambo. Mais depuis toya Bob na alobi te. Oui, bakisa. Déjà, non, ça je suis pas d'accord. Bakisa maloba. Moi je crois que Ah, yambe. Pardon. O nde moka na mwana o na bana bino. Hey, bana bino ka ndemo na batata. Na batata. Sinon ça risque. Pelisa ngo. Donc nga tinde naza boye, na nazwi ata video moko te. Bavideo nga naza na nga na bavideo, mais Micheline En tout cas, lobi obandi montage. Papa, toza. Simba na eloko. Qui est là. Lelo se convertir akomi Vuluzi. Vuluzi. Oui, nabengi ye bébé parce que il est Ah, aujourd'hui. eloko eloko wana. Je vais vous dire une chose. Famille Libota eza na ba hiérarchie nango. Famille Libota eya na matriarche. Eza tozalaka na patriarche te. Matriarche, c'est-à-dire matriarche moto oyo aza likolo na biso, aza mama. C'est-à-dire abombaka mama, abombaka bana nyonso tu. Mama ya malamu wa abombaka bana nyonso tu, c'est-à-dire la personne, c'est maman Belgique. Tout ce que tonton Moon a dit, la lune, comme son nom, Moon, Moon Walker, nde bange balobaka etambolaka, lune etambolaka. Oyo nyonso to alobi na likolo na ngonga, nakoki koboya eloko te. C'est-à-dire alobi concernant surtout question moko so oyo ezalaki vraiment question moko complexe nyonso tu. Bato mosusu oyebi, bato mosusu naokaki, on dirait, si je crois bien, on dirait tadi de motu moko alobaki eloko moko, alobi bato ebele oyo ozomona lelo bazosala, bakomi lelo côté ya Belgique Kandi, bakuka bachaîne ebele, hein, on dirait nayokaki eloko moko boye, si je crois bien. Tonton Tadi moto alobaki yango. Ah, c'est tonton, hein, tonton. Ah, ouais. Ye moko. Ye moto alobaki yango, tonton Tadi moto alobaki yango. Abi la plupart des gens oyo bozomona lelo baza faire base convertir, toloba ngo, faut pas les faire confiance. Lelo moko alalaki na ye, alamuki, abi ete kota ya Bellevie Kondi, on dirait bavie eza mwa ebele. Bon, il faut ke nakende na ngambo wana, ake na ngambo wana. Biso lelo oyo, ndeko oyo atelemi awa, Moon Prince Lwamba, tonton Tadi, Yams, vous, Bianca et les autres, moi je crois que so na otala baémission na bino, nga na otala baémission na nga te, natala baémission ya bandeko mpo nazwa mayele. Nga mayele mpe ekoki te ya koyeba nini nakosala mpa bandeko. Nde na otala baémission na bino, namona on dirait booloba na Bellevie Kandi ya monoko te, boloba na Bellevie Kandi dans les veines. Merci. Oui, dans les veines, na kati ya baveine na bino etambola Bellevie Kandi. Merci. C'est pas facile, c'est pas facile, ça c'est un autre monde. Biso lelo, ngai baqualifie nga exemple, nalobaka bongo. Lelo ngai, tonton Tadi, bato babenga ngai, babi na nga lokolo sila, lokolo voyageaka lisu na kotanga nkombo na mamo livre te. Yango se penché epai ya Bellevie, oui, c'est tout à fait normal. Personne asefaçonnaka leader. Leadership eutaka na kati ya bomwana, emati na yo ti etamboli na yo, ekomi na yo naki mokolo. Voilà. So na se penché pas Bellevie Kandi, esala eloko te, c'est ma vie. Si aujourd'hui nde nazotambola tambola ntongo midi pokwa, chaîne nanga esimbi te, nazo esimbi te, mais chaîne eza. Lelo naoleka na baémission na bachaîne nyonso tu oyo etangami, ezoloba ya famille libota. So lelo nazogagner bien, nga nawangana te. Ma femme, vous voyez, ma femme est là. Une belle femme. Une belle femme. Ma femme est là. Très très belle. Soki lelo oyo ngai na mwana na nga toza bien, quand mwana na nga Joséphine Prince ayembi, aloba: "Je suis famille libota." Ah, parce que jour nayaka na cadeau na bino, c'est maman Bellevie qui t'a donné ce petit cadeau. Ah, atiaka. Mais imaginez-vous, moto alongwa na ndako na ye oyo atindelanga 100 franc te, oyo afinganga te na ngai, na se désactive, naloba eloko, atindelanga 100 franc te, mafinga PD. Or ntango yo ofinganga PD, j'ai une très belle femme. Te, mama. Te, te, confirmé. J'ai une très belle femme. Nguli te, nguli te, nguli te, nguli te. Tia madame, tia madame. Balobi. Nana mwana nazo défendre sœur na nga naturellement. Pourquoi? Parce que bavaleur na ye eleki ebele. Tu exagères. Ngai nakendaka so église te. Ah bon? Oh, donc esani. Pourquoi? Nakumisaka Nzambe na ndako. Na suka nango totie smart télévision, tofungoli, totali Bellevue TV, totali mon enfant. Eh, yambe nini yango oza désordre. Totali mon enfant. Osango na nko oa désordre, ah. Totali. Yango ma babengako PD ya solo. Totali. Nzambe. Makambo totali nyonso tu oyo totalaka, c'est-à-dire babiloko biso tomona na Bellevue TV sans commentaire. L'église monte ya biso yango te. À l'église, on va nous prêcher, fo ya lobi ozwa libala, ozwa nini, mais na kati ya Bellevue TV baloba ya biso: na kati ya libala okutana na boye, na kati ya libala okutana mwana mo lokola Alex, aza impoli, oyo bateye te depuis bomwana na ye, lere aokola nzete etengami. Na kati ya Bellevue TV okutana bakuti ndeko na ngai akendaki koluka mbongo ya kisi, enviaki na église. Ntango mosusu na biloko wana tokoka ntango tonton na ngai. Très bien, ouais, c'est ça. Na kati ya église tokoka ntango tokoka ntango to mosusu bateyi biso makambo boye, babombeli biso, mais na kati ya nini oyo ya Bellevue TV, babi na biso tel monsieur akendaki kosimba kisi mpo enviaki tonton Tadi. Tonton Tadi lelo oyo il a une voiture. Mundu za mokolo. Songo nabimi na se awa, nabimi na se awa, je vais envier rien. Pourquoi? Po eza biso, eza biso. Amen, ça c'est vrai. Ozonga na palais kuna pa Yams. Est ce que nga nabenga Yams: "Allo, allo, hein?" C'est mon jeune frère, Yam. Alors Bakola. Se nangi naloba na bino boye: bato oyo botalaka biso, bozwa leçon awa na famille libota. Biso toleka na TV te po toya ofinga. Si, si. Alors, pour vous dire une chose, pour finir, bokola. Bozwa mayele, bokoma bato. Bayoka goût. Boyoka goût jour yango bokola. Jour bokola, bozwa mayele, boyoka goût. Nde biso siko toyoka goût. Oui, tosukisa wana. Nga na ndenge na poser question ya film ya biso Crime de la noblesse. Tokenda na ba 2 millions de vues, 2 mois ya pamba, ozwaki yango ndenge? En tout cas, tonton Tadi, tosalaki Makambo osala elongi esimba te. Tolança nini moko, opération 100K na 24 heures. Ebeta. 100K film moko, donc toekota boye 100K 24 heures, pas 100K nini. Donc tant tokóma lobi, tokomi déjà likolo. Sikoyo ti tolansa opération 100K, ezalaki pamba te. Toza ebele, tozalaka ebele ti famille libota ezalaka ebele ebele. 2 millions, 2 millions, c'est pas une mince affaire. Eh. Ba chiffre d'affaires. Ya mzwana kindoki. Na kati ya bachaîne na bango, so bapesi yango biso te, biso toleki na biso bango, mais so bapesi biso bachiffre d'affaires na bango, tozwa yango, tomultiplie yango fois 4, 2 millions de vues. Monika, série yango nde esalika so combien? Esalika un momo boye, tak, 2 millions de temps. So osala 2 millions, batala kutama yango. Lelo madame Bellevue aza valeur ajoutée na monde ya théâtre. Toloba yango ke madame Bellevue nde yekolongola biso soni na monde ya théâtre. Mais lelo mabe ekouta na est, nord, ouest, etumbaka se madame Bellevue. Ouais, parce que c'est étoile. Ouais, c'est une étoile. Et puis, j'ai fait nasalaki rêve moko boye. Nayebisaki yango Prince Lomba. Nalotaki alati nde kaka nde nani alati vuluzi bongo mondirba, mais na nsima mokongo na ye batie alati RDC, République démocratique du Congo, na mokongo akangi ndenge mama Sese aza kokanga kitambala na moto. Ezaka rêve. Amemi mboka na mokongo, mais so topesi yango ye, omona RDC ebandoli, mais madame Bellevue akangi RDC na mokongo. Bosala caricature wana, akangi RDC nde toka banini ya mondere eza boye, banini eza boye, batableau na ye eza boye, akangi RDC na mokongo. RDC eza ya kosepela. Alors c'est elle qui détient le trône ya théâtre la République démocratique du Congo. Ça c'est vrai. Merci tonton, bien parlé. Merci. Merci tonton. Ye mutu asimbi yango. Merci. Ye mutu asimbi yango. Pourquoi toloba ngo te? Ah. Bien parlé. Na kati ya monde ya Jeux olympiques, tant tokenda baomata na Jeux olympiques, bato bazalaka ebele baathlète, mais ezalaka na athlète moko nde mutu asimba flambeau, c'est madame Bellevue. Ah. Thank you. C'est ça. Merci beaucoup. Tomonaki mama Bellevue na dîner de la fraternité, eleki kitoko. Mama Bellevue, aura oyo aza nango ezoluta. Omonaki artiste comédien ake na ye dîner, mais bato bakoti koleka na baconcert ya bamusicien. Oui, okobeta no concert na arena, mais ofilme na téléphone. Voilà. Nalobi mabe? Alex, lokoti nanga ya saki wana, telefone esone. Donc arena, mais téléphone, mais Et puis okobeta mpe penalty. Poto. Balle eza te. Mais je vais vous dire quelque chose: cette dame, elle a l'audimat. Aza na audimat. Tokenda wana terme mo technique, aza na audimat, aza na nyonso. Elle est la représentante légale de la République démocratique du Congo en matière ya cinéma. Très bien. Eya lokola Fally ou Ferre bakebeta na République na libanda mboka, so basali plainte, esenge lokuta batikala deux ti Fally kaka na Ferre avec Quadra, baoya na bango, mais ezaka ekomi nango kaka ya profit. Mais na théâtre, bolimbisanga bandeko, tout le monde azosala mosala na ye comme il se doit. Laissez-moi appeler cette dame, elle est la matriarche Voilà. Très bien. Du cinéma de la République démocratique du Congo. Voilà. Elle représente le drapeau De la RDC. De la RDC partout au monde. Amen. Maman Bellevue Kandi. Vanda na yo. Vanda na yo, umela, Yamsoyeli suya ya yamse boye mabe. Nani tonton somba voiture. Voilà. Po oza mpe na komba Belvi, yo mpe bosala effort, bofunga mpe bachaîne na bino moko, botika kosala bachaîne. Eh, tozala na bachaîne na biso ti. Bachaîne na bino moko, bosala effort po kombo ya Belvi eza mbongo. Mbongo. Voilà. Elle est sa sécurité. Oyo bamonaka monaki deya na nsima mare se mare aotambola na nsima na ye wana ye. Mais na matière ya sécurité, na okoloba bongo te. Na matière wana ya nini? Ya sécurité. Okobimisa bongo te. Ta voix garde ko afali avimba. Yoka sikoyo eloko oyo ngalinga pesi lomba, yoka pesi lomba lomba, ngalinga nasisa Jemima Yambe, yoka eloko. Yoka eloko nalinga nasisa na loyembo yo nalinga. Et puis la pese elengi nanga famille akomaka moke moke, moke abwaki ye leleki nanga famille. Makete makambo okipa ngo te. Ya na bien, je mama Ibela aza te, aboma relation. Yango oyo problème nini namona bayo? Babetaki epandi jemobela. Nabeti epandi. Ngalinga osisala. Ah tonton, tozwi bataki fort, nga mpe babeti nga mbaso. Seke eza nani? Bianka, yoka. Yeba, yoka. Sala loyembo toya anniversaire, nga nayoka déjà nzala. Belvi ateyaki bango, baboyaki koyoka, balingaki loyenge se kolangwa masanga, bilobaloba batika te. Tala lelo lobi na ye lokuta ekoma laissez-passer epai ya babakuke, lokuta batika te. Tala ndenge bakomaki kolela ya Bela ye, ya Bela ye. On a podium à faire. Oh, on a théâtre. Okokende biloko wana Genève, okokende biloko wana Genève, Genève. Ya Bele ya. Est ce que amataki podium? Sala biloko wana, sala. Mais faut féliciter Sarah. Baza boza bafanatique révolté. Révolté. Pas top. Après ça, révolté. Serre na Genève, hein? Serre. Voilà, c'est toza na ambiance vraiment. Lelo eza anniversaire ya tonton Mondiba. Sikoyo tokomi na étape ya gâteau, tosouffle. Tadi ngala pa un mot à dire. Lelo toza na anniversaire ya Mondirba, tonton Mondirba lelo aza. Oyoki nzala, franchement. Un mot à dire. Fufu eza, fufu pembe bade evide. Biloko olie eza, mais eza fufu te, Miss Girl. Tikaka frite. Un mot à dire. Ngai ide na ngai tolamba padi mwa gaillard. Ngai nayebisa bango, nga biloko wana nalingaka kotia bien. Yaya, ozoka na car nanga, eza mabe te, mais luka solution. Tonton Tadi, un mot à dire lelo. Non, en tout cas, je suis très heureux. Je suis très heureux. En tout cas, je suis très heureux. Omoni aire tosangana boye, kosangana nyonso to ezalaka kaka te kaka tosangani mpo tosali ambiance na biso et puis topanzani. Faut ka e apporta un plus na bavie na biso. Dans l'unité nde bato balongaka, dans l'unité nde makambo ekenda liboso, dans l'unité nde bato bazwaka barésultat ya malamu. Alors yams mpena donc ndaza bongo. Donc voilà, donc Po yango nini yango nsima nini atuka epa na nga bo? Yamso, namoni non comprendre te. Donc voilà, donc c'est un peu ça. C'est à l'occasion de l'anniversaire de mon jeune frère, Dieu merci Mondirba. Eh, ça va caméra. On en a pas. Caméra eza te. Ah. Donc voilà, donc c'est un peu ça. Toye tomela mwa jus, bino bayebome neti yo domele déjà de Beaufort, ozosangisa na whisky. Oui, aujourd'hui c'est la fête, hein. Ouais, c'est la fête. Babiso bado tomelaka biloko te, tomelaka ya coca. Voilà. Donc c'est ça, c'est la fête. Merci beaucoup. Tozongela ya Bob Mokie. So nazwi ye, nalingaka kotika ye te. Bellevue Kandi, la patronne, Poutine de l'écriture, nzete ya baoba, richesse ya Congo na monde ya théâtre. Elema, elema, lelo oyo yaza fierté na biso ndenge outi balobi bobomba. Lelo oyo toza mpe na posa Bellevue Kandi na makambo nyonso osala ya kitoko. Makambo yango eza mpe ya bien, mais bobomba mpe. Ezosepelisa mokili. Mpona nini gouvernement ezosoutenir madame Bellevue? En fait, naoyo oloba eloko moko ebimi, on dirait nalobi mabe. Whisky euti na kati. Nakoloba eloko moko awa, ça va sonner très mal mpona kolobela gouvernement te, mais naloba yango en gros, on est corrompu. On est corrompu. Je parle pas du gouvernement, mais les gens sont corrompus. Eza facile te mpona koreconnaître bavaleur na ye, soki eza biso te, soki eza bafan te, soki eza peuple, population oyo etalaka ye te. Les gens sont corrompus. Nsima na ye, soki eza nsima na ye te, soki eza bato oyo batalaka ye te, les gens sont corrompus. Mpona oreconnaître motu lelo na Congo, valeur ya motu lelo na Congo eza facile te. Mpo omona ye aperce, abrille baétape wana oyo azobrille wana, c'est pas une mince affaire. Jour mosusu boye navandi, moto abengi nga na mboka moko boye que je maîtrise pas, eza Bangladesh. Imaginez-vous, Congolais na Bangladesh azoyebisa yo: est ce que bokoki kotiela biso traduction mpo tobanda kotala? Nga biwe, moi j'étais une fois en Côte d'Ivoire, namonaki batraduction ezosalama concernant baimage, mais na Bangladesh tolekisa. Okipe te, ya botami lelo aza bébé. Donc c'est trop, hein. Eza mpasi mpona koreconnaître ye. Kombo na ye lelo ekomi très tellement dangereux. Kombo na eza danger de mort. Kombo na eza vraiment danger de mort. Quand vous parlez de madame Bellevue, les autres gens piquent des crises. Ouais, bah, et il y a des autres gens oyo bazo manquer ba maîtrise de soi. Soki ayoki kombo ya Bellevue, ake tia fond de teint, azwi deux trois couches, atie fond de teint, donc azokoka su te. Bellevue aza moninga na yo te. Bellevue moninga na ye ezali papier na bic. Yo moninga no eza nini oyo, meka. Makeup, voilà. Oyoki, oseki sikoyo bese bandi okota onene, bandi omata déjà. Tant que intellectuel, question nanga mpenza oyo ya suka mpona tika yo. Tant que intellectuel, lelo oyo artiste comédien soit star, est ce que star batongaka ye to star balobelaka ye? Non, mais star, faut l'affronter en face, faut l'affronter en face, faut lui parler, bien la parler. Ablo mwa ndenge wana, faut okutana na ye en face. Soki okolobela ye boye te, mpo ozwa ntango okutana na ye te. Te, kolobela na sens ke batongaki star. Complexe, complexe, complexe déjà. L'éternel de Mapinga asapesa déjà kombo ya madame Bellevue Kambi danger de mort. Mokata bobimisaka to souffler. Ezokende kotonga te, kopesa bato mbote. Napesi famille libota mobima mbote. Merci. Famille libota mobima mbote. Alex, nayebi te so charge nini bapesi ye lelo awa, nayeba te. Alex ata Yams. Yamsanga leka lisusu. C'est bon, esimbi. Nakosa yango libanda kaka na se wana, ya nafungoli kaka na bosana. Nga te. Toutes les caméras. La La maman chérie à Londres, bonsoir. La maman chérie à Londres, maman José, nazwi appel na yo, Rachou, maman Gorin, maman Win, maman Dowin, maman Gina Mabiala, Tati, Eke, Ezongi. Sara Tola tie yo eke. Sara Tola stati eke. Ezongi. Na ezongi te. Eke nano. Eke kaka ya na ezongi te. En tout cas. Bébé, ferme la porte, tonton Moufin. Mais presque là, atio na bachaîne nyonso ya ye. Prince Luamba. Nga mpe natie yo. Prince Luamba. Merci beaucoup. Mpo nalalaki. Bébé, ferme la porte. Nalalaki. Balamusi yo. Mais Prince Luamba. Yam Siami, Tadi Malapa. Nga kotya kombo na ngai na babêtises te. Nga kotya kombo na ngai na babêtises na yo te. Sozoloba babêtises nokomi lokola chef. Olia te pamba. Mutu oyo bomona o. Mutu oyo bomona o boma. Naza sérieux, kotya bêtise na ngai na makambo. Donc natya bêtise na yo na makambo na ngai te. Heureusement babêtise no na otyango ya te. Neti babêtise nini? Esende, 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 esende. Bobinisaka banzema. Non, fanda fanda, continue makambo na yo, mais kotyanga te kombo na ngai, kotya lisusu te, sinon non, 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 mon ami, toi tu restes là-bas. Ah bon, bobenga bébé. Mais bébé lelo. Je donne jamais ça. Non, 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 pire esprit quoi. Ça, c'est les trucs de Barési, les et les autres, et les Mourad. Bébé, il m'appelle bébé. Écoutez, bébé ya lelo. Ah, po ya lelo. Est-ce que biso mama mwana kotela biso? Yo asi beba nini? Non, dit bébé, lingo balukelanga. Ne me tourne pas derrière, s'il te plaît. En tout cas, merci à toute la famille de Bota. Je pense que Moni, rien n'était prévu. Nafandika na palin, namonaka babianga nzanga baye, namonaka bafams matondo baye, namonaka babob molema baye, namonaka baprince lwamba baye, batadi ngalapa. Filme bango ya bamasana na bana nanga ntongo midi pokwa kozwa bango mpe camarade nanga makasi eza wana mokuse. Omoni wana mokuse na boka nzata mwa moke, aza nde mokuse. Ana ye mokolo. Mokolo. Donc en tout cas esaka bien, elakisi mpena ofandi, bomoni mpena baprovince mongoli mpena bandi obengo banda ntongo ya oza wapi, oza wapi, oza wapi. Partager la joie comme ça Tonton, kanga porte, avec s'il vous les plaît. gens oyo omonaka régulièrement, oyo osolaka régulièrement. Moto ya bandundu. Mozolia ti. Ça fait une bonne chose. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup, bien que nazaka na style de Zamunda. Siko na ocomprendre yango pete banda ntongo ti siko ozaka boye, qu'est-ce qui ne va pas? Azo invoqué. Nazo Tonton okote, eh? Nazo invoqué po faut bato bayebaki nazobela. Anniversaire na ngai ekuti nga na maladie, anniversaire na ngai ekuti nga na maladie, mais quand même merci, parce que d'habitude nakenda ngomba, naki oprier. Bon anniversaire. Mais lobi pena imprévu esalamaki, esali ke Tadi ngalapa malemi. Fanto pena fenaki ezwai na ntiki. So nga nakenda ngomba ba 11 heures, parce qu'on a passé une journée mobimba po mare ne azalaki disponible te. Lobaki ete osala émission mpe na ngai. Tonton oyebi ke ekote, eh? Banda osala émission mpe na Tadi, donc esali oyo esali, esalaki moyenaki ngomba eza te. Lelo ecoïncide ke naza na palin, par surprise namoni famille libota mobimba. Libota, famille libota. Oye. L'union fait la force. Ça signifie que ça ne sert à rien. Nauti olobela oyo moko ezalaki en dehors ya bacaméra, zala na bato ozalaka na bango. Si si. Si si. Jemima, bongisa na bandeko na yo. Riana Shole, bongisa na bandeko na yo. Oyo mosuku ezane. Nani oyo, ya mwasi to ya mobali? Bon, natanga na ye. Molema. Natanga na bato. Aza kuti. En tout cas, Yambela te, yambela. biso nyonso, vous devez comprendre que la famille, c'est la famille. Petit mais costaud, esika tofandi, baproblème ezangaka te. Ngai makambo nalobaka, bato mosusu bakanisa lokola azoloba mpo aboma moto. Nalobaka mpona boma moto te, eza nature na ngai. Ouais, là je sais. J'aime pas bisika bato bazali badivergence ezala. Si si. Donc elingi esanga subia makasi. Lelo so namoni na surprise, namoni su ya Jericho Betox, namoni lisusu Riana, namoni Moni lisusu Clarisse. Jemima, Plasma. Namoni lisusu Plasma oyo bapelenga Plasma point. Na rapelo te. Namoni su Mama Moluba ku petit na ngai. Eloko azokima ngai eza po aza loyenge. Mama Moluba, tika loyenge, oyebi mpo ani ozokima ngai. Elingi esala nga bien. Somoni Samigra. Kasi namoni Samigra. Samigra ayebisa nga aza na Adaya. Kitambo azali petit na ngai. Samigra atindeli nga lar. Atindeli nga lar na ntongo. Esinga vie na nga na lar te somba ona bi oh déjà ekoka déjà. Mwa eloko moko ekosomba mpe mwa deux bouteilles ya whisky wana na bapaya mpe bamela whisky donc ekoka petit na ngai wana base moto azangi baerreur aza te mais eza bien tozalaka bien mpo ntango tokutana problème tokutana mpe kaka boye. Mais sikoyo eloni epousse yo cité bano te parce que c'est la famille libota. Nayebi ke badivergence eza mwa ebele ebele, moto oyo ayokana oyo te, oyo bapekisi ye kofinga alingi kotika kofinga te. Mais ntango afandi ye mwa comprendre te bapekisa nga kofinga na raison, oyo aleki asaleli oyo émission omoni oyo mpe ake alobi. Donc famille libota, c'est la famille, bavaleur oyo tocultivaka boyebi yango. Aya mo faut bopermettre biso mpe tozala tenace, parce que eloko epermettre to demeurer eza parce que toza tenace, nous sommes déterminés. Oui, tenace. Nga nakoyebisa bino baréalité mosusu. Tala, eza na expliquer lomo Bob. Oyebi ke bato ebele bomona nde batalana na batv wana. Nga nakoexpliquer bino ke il y a une semaine passée, mambo na oloba eza vérifiable te, mais eza ya solo. Il y a une semaine passée, place babakuku basala baémission na bango, bando tonga Sam. Donc elakisi ke bato na TV baye basala émission, baoprétendre ke baa bien, mais baotongana na ndenge moko faux. Mpona combien? Mpona 30 $. Comprendre? Mine de rien, esilisi. Ngai nayebisi bino, nayebisaka oti JB palin. Palin. Palin JB, mais très bien informé. Mvuluzi. Avec plusieurs réseaux. Nayebi soki avec beaucoup de réseaux. Donc mais biso au moins famille libota, eza impossible eyoka bato baodiscute mpona mpo nga nakobenga tadi nayebisa ya batindi yango la moko awe ya nasaleli yango tadi ka nda moto barigueur wana aleki makambo wana te. Nabi bon, lokwa ntina suka okoboma nonga te, donc nalia yango. Un jour eza na okanisa. Comprendre to tosola ngo Osala nini? En dehors caméra. Omoi nde tofandi boye. Tosala nini? Imagine sikoyo nde tobanda kokutana awa ebele, sikoyo toalai biso tu bongo. Omoi ndenge eza su plaisir, tosisi ya tokiti na piscine, namoni mpe Pamela na bikini, eza mpe mwa avantage. Yo ponikanga nde, yo ponikanga nde. Nalobi soki Asupose. Comprendre? Donc, eza baleya direct. Na biso eza baleya mo eza na direct. Donc tozala nde tozalaka boye, baproblème soki ezali tofanda tosola yango. Yo kozala ocomprendre motu te, kotya na oteke lokwa na ocomprendre ye te, seka afo tya na oke na ocomprendre ye te, ye mpe aocomprendre nga te. Qui pouvait croire? Omoni mutu mpo biso tofingaka mitu te, omoni mutu a motu lokola tadi na rigueur nyonso atiaka. Qui pouvait croire ke bakofilme olia badi? Personne. Osala Bokontinue émission. Donc non, Bob, bovide émission, tofula bougie. Bon, Modiba, na nyonso message eza nini? Mpona moni otouche bapoint moko boye, na nyonso message no eza nini? Na nyonso tout message na ngai eza boye. Message na ngai ezali ya Géri Cobetox na Prince, oza mikolo, osangisa baleki. Prince akomi na Merci. 50 ans, abi nde bapartage ya wifi te. Merci. Prince, yo na Géri Cobetox boza mikolo, mais boza mpe babomi bino mibale. Bosangisa baleki. Boza babomi mpe. Baleki bazo se plaindre na boyo, oyebisa bino mpo bino boza mikolo, nga mpe na mokolo, mais na mokolo na bino te, mais na mpe mokolo. Oza grand frère na ngai. Na métier soit Bosangisa baleki, bosangisa baleki ezali makambo mosusu. Omoni Bianca aose plaindre, okomprendre aa na raison to aa na raison te, botieli ye kaka bo Bianca nga na nga ya foti, yo zwa no raison, bosangisa baleki. Wana ondima so moto ya bino osangisanga te. Bosangisa baleki. Géri Cobetox, Prince Lwamba, bosangisa baleki. Baleki mosusu mpe oloba nde likambo boye aza teti. Kasi yango na leki nde leki elakisi nde yango nde boyo banza leki elakisi nini? Yango na nde elakisi leki kileki yango boyo banza kileki ya nini? Solekaki te mpe bobeti ya. Bosangisa baleki, tozala ensemble, mpo eza na bato mosusu ye ata boke gauche droite, ye kaka Prince Lwamba ti mpe na oloba boye mo ayebi. Eza balle perdue. Mare azwi balle perdue, mare azwi balle perdue. Mare na biso alingaka biso mpe, mais ye mpo na ye eza Prince Lwamba, parce que soki nalingi Prince Lwamba, elakisi te fo nayina Tadi. Nalingi Prince Lwamba, mais ata nalingi Tadi te, mais nayini ye te. C'est ça, parce que bato bakosala mpona bona lobi nanga petit mekoso na Bon, lobi nanga me tolia, nalembi. Ah, tofula gâteau te, eza anniversaire. Moto so akokisi age, elakisi abakisi bwania. Makambo na oloba oyo. Bakisami biso encore plus. L'âge avance, l'âge avance. L'âge avance, maman. Tala forme nano aza. L'âge avance. Ngai naza bana 5. Après bwana oyo basanga. Ana bana 5, kala te Didi mpe azoya. Bon, on avance. Donc sur ce, Prince Lwamba. Ya bis bis bis. Ya prestelanga caméra, question eza très très capitale. Émission. Non, pas émission, mais lokola tokomi boye, fona tuloba ngo olobeli yango, eza très capital. Biso mpe tona capital. Tozala uni. Effort nini bosalaka pour que tolonga na eloko olobi na suka ke Prince isi nani tongisa baleki? Mais effort nini osalaka pour que biso mpe ndenge toza boye na bato mpe baza mpe en dehors awa, tosanganaka mpe, toyebanaka mpe makanisi, tovandaka mpe, tosololaka mpe? Sikoyo effort tosalaka eza nauta oloba ngo na émission, torespectaka processus. Yo okoki kokomisa mutu oyo akoli na buzoba te, mbama okomisi ye na mayele. Bato baexcuse ngai na terme wana. Elakisi nini? Mutu oyo amesana so balobi ne likambo, asiliki mbaa moko. Faut kende malembe malembe, eza processus. Yango omoni makambo mosusu ezalaka botali botali. Mon ami Yamsiembe. Bobandi obeta na okara, donc bose réserve nano na makambo mosusu. Na place bogele mutu, bose réserve, botiki ye azwa temps na ye ya kocomprendre. Mon fils vient, botiki azwa temps na ye ya kocomprendre. Donc ça signifie tolobaka malembe malembe malembe. Eza mutu mosusu mpe. Kata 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 ya kata kata. C'est bon, toke loba déjà, tozalaki dans le sens toke. Ambiance question, papa, likambo nini na mosala ya ovandanga na filme? C'est bon, action. Voilà, famille Libota, Libota, lelo toza na anniversaire ya tonton Mundir, batonton Munu, tonton Intelo. En tout cas tokokumba ngo ndeko eza ta tolobaki la famille sacré. Biso famille Libota tozalaka la famille. Lelo bato basali tonton Mundir basurprise ebele, batonton ya famille Libota, batantine. Toza na vieux chéri na kobenge bongo, mon vieux chéri Bokolema ya. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Ça va, en forme. Yo, toi aussi en forme, la bonne santé. Merci. Ouais. Basango eza ndeni boni? D'abord famille Libota. Famille Libota, toujours shalom, shalom. Ça va mieux. Donc, nous, ça se passe toujours comme ça. Tout va bien. Tout bien sur ton on fait ma relax. C'est bon, vraiment, en tout cas. Moi, ça me fait bien. Ok, lelo tomoni mama Belvi, bafilme nde. Tikala ye melo yesu oyo. Lelo oza bébé, s'il te plaît, oza bébé lelo. Tikala lakisa yesu. Likambo nini yango? Jove, Jove, Jove. Oza bébé lelo, likambo. Tikala ye melo yesu oyo. Biso toyembela yo, oyembela biso te. Tikala bakisa yesu oyo. Suka na cha petit na ngai obi te obi. Tu veux chanter? Ya fufu fufu. Tonton, nalingi natuna. Ya couper. Couper toutes les caméras. Couper toutes les caméras. Couper toutes les caméras. Allez.